et d'abord vous saluer, vous qui nous suivez de partout. Merci à l'équipe technique. Nous n'aurons que 20 minutes pour cette rubrique qui va vous permettre d'avoir un peu les différents avis des hommes de Dieu concernant notre pays. Donc la place de l'Église pour le développement de notre pays, mais seulement on va l'actualiser, donc on va plus insister sur tout ce qui se passe dans notre pays, et les hommes de Dieu vont comme ça donner leurs avis et considérations sur la marche de notre pays, le contexte actuel, tout ce que nous essayons de vivre actuellement, et sur le plan spirituel, nos invités vont comme ça donner leur point de vue. Alors, on va d'abord les saluer, on va d'abord faire un truc côté de la régie pour commencer cette rubrique. Voilà. Alors, bonjour papa. Bonjour. Togoye Babino, d'abord Kombo Nayo. Kombo Nayo José Makwebo. Makwebo. Vous êtes pasteur? Oui. Non. M'interne na Congo central. Na Congo central, hein? Ouais. Ok. Papa Kombo Nayo. Oui, merci. Kombo Nangai Philippe Ikonga. Vous êtes pasteur? Oui. Nawapi? Pasteur na Bandundu-Ville. Bandundu-Ville. Oui. Oh, ça c'est très bien. Alors, tu viens ici, Bino, pour très bas. D'abord, d'abord, on a un discours à chef de l'État. Vous avez passé dans le Zambie. Nous avons un discours. Est-ce que il faut se promettre pour le développement de Bokanabissou? Mokonzi ya mboka pour asala discours na ye asalaki nano consultation. Na consultation wana yoki bato ya bakushu nyonso ya mboka na biso. Sima ya ye koyoka bango nde pesaki ye makoki ya kosala discours oyo toyoki yango na babiteni ndenge na ndenge oyo eza kotala vie nationale. Biso tosepeli na mayeye alobi po ete alobi malamu, alobi makambo kouta na posa na ye moko te, alobi makambo kotalelaka bato oyo ye akutani na bango ya bahorizon ndenge na ndenge. Nde sikawa esengeli biso topesa ye maboko ndenge alobaki ntango ekoki po ete mosala mobanda topesa ye maboko akosala ye moko te, akosala na biso elongo. Donc moto na secteur oyo ya azali ko évoluer esengeli apesa ye maboko biso pe na secteur na biso ya basali ya Nzambe na nzela ya évangile esengeli pe topesa ye maboko. Ko tozongelo sima toke na pasteur na biso ya Bandundu-Ville et Bandundu. Oui, ah, en tout cas. Alors tu nous vas peine ngamu na yo olanda ki discours résultat la consultation. Donc on a beaucoup appelé qui discours, discours. Oui, discours. Discours. Oui. Voilà. N'est-ce au Judakian. Oui. Discours na ye eye na ngonga malamu. Makambuza na kati ya discours wango. Bon, discours wana mokonzi ya mboka sali bobele ndenge depo uti koloba na sima na ye kokutana na bato nyonso oyo esengelaki akutana na bango mpona koluka mboka etambola malamu. Po ete mboka etambola malamu, il a fallu nécessairement mokonzi ya mboka akutana na bakushi nyonso ya mboka pe akutani na bango bapesi mayele mutu na mutu. Mayele wana ye azwi abimisi discours na ye yango nde epesi biso esengo parce que eloko oyo ekangaki ou bien mutuka wana munene oyo etelemaki na nzela ezosala bambouteillage moyen mboka etambola malamu ezalaki te. Il fallait mokonzi ya mboka atelema nano aluka kosala mosala oyo baroulage basalaka mpona kodégage mboka etambola malamu. Esepelisi biso mingi
et pe biso ba sali na nzambe mosala na biso ezali te ke tokota na kati na makambo etali politique mais biso tokoya bobele ko bondela po ete mboka na biso ekende liboso po ete développement ya mboka ekende liboso mabondeli na biso ya mikolo nyonso yango wana. Alors passer na regarder na kotalaka place église parce que église est bandi le hôtel to fana na mboka na biso ndenge ni bino bozali mais mikakato etoni na mboka oza osala mosala malamu to mosala maye kosala malamu place église pour le développement en mboka est-ce que vous avez joué rôle na bino to te mikakatano il fallait ezalaka parce que c'est déjà prévu to komi na mikolo na suka fallait ezala mais mboka po etambola malamu il fallait ba conseiller ya malamu bazala conseiller o bakopesa mayele dans le temps ba konzi ya mboka bazalaki kosala en connivence na ba konzi ya mboka na ba sali la nzambe ya solo o ba yebi nzambe o bazali ko banga nzambe po ete ba pesa bango ba toli ya malamu ngonga yango yo esengelaki po ke mboka etambola malamu mokonzi ya mboka ayoka pe basali ya nzambe ya solo parce que baza ebele bazali ko s'aventurer na mosala wana ya nzambe bao nzambe atindi te mais ba oyo nzambe atindi bakopesa ye mayele pe bwanya po ete mboka etambola malamu ya solo ngo tuwe babango lolenge kani bao ya solo bazalaka na makamba kotaka na politique te bazalaka libanda ya bukulaka parce que mission penza ya église ezalaki teke bokende kosala politique bokende kotonga ba église bokende kotonga ba hôpitaux botonga ba école ezalaki mission ya église te église asana mission na ye mission ya église ezali bokende bote ya sango malamu bosala bato bakoma bayekoli ya nkolo pe tango bozokende kuna bato bozana bango bayekoli o bosali bango bakomi bayekoli ya nkolo bazali pe bato bazana kati ya société. Alors lokola bazana kati ya société église pe azana rôle ya ko jouer c'est-à-dire ko bondela po ete mboka ekende liboso po ete problème bitumba ezala te mikakatano ezala te ba politicien kozongisa bango na nzela na ndenge ya mabondeli parce que église mosala na isa seulement ko bondela pe ko pesa batoli malamu na basala nzala basala ya leta na éviter pasteur olandi moninga na ya bandu yo kuna okolobani na kotalaka bino ba église bozalaki bobandi lelo te bokobondela ba église ezali pe ebele mais tosentir mpenza apport na bino te nayebi te soki na mikosi bon ntango ozoloba église ekolo atika ezali bamosusu mpe baye zingazinga na église wana babibengi mpe église ye moko nkolo alobaki bokoyeba bango na bambuma na bango oyo azali église ya solo akobota mbuma ya liloba ya nzambe po ete mbuma ya liloba ya nzambe ekobongolaka bato oyo aye na makanisi na ye ya konduka bomengo oyo akanisi akoki kozwa bakoyeba mpe bakomona ete bambuma na ye eza kokende te kolongobanaka na makomi mpona nini tosambelaka tolobi notre Père qui est aux cieux, que ta volonté soit faite sur la terre comme elle est faite aux cieux. Donc esengeli volonté ya nzambe lolenge ezali kolukama epai ya bandimi emonana te bazali kosala volonté wana esika mikakatano ezali yango wana aussi longtemps que bato bazali kosambela kasi baza kosambela libanda ya volonté ya nkolo moyen makambo ekende liboso ezali te volonté ya nkolo yango ezali nini volonté ya nkolo ezali na kati na makomi masantu yoka ndenge mosakoli alobi mosakoli Malaki alobi na peuple boye car les lèvres du sacrificateur doivent garder la science et c'est à sa bouche qu'on demande la loi
parce qu'il est un envoyé de l'Éternel des armées. Moto nyonso ya mibengi mondimi ya liloba nzambe esengeli ya bika yango. Mboka na biso po ekende liboso esengeli kouta na mokonzi ye moko kino na citoyen ya suka tozwa conscience ete esengeli tosala repentance, to recommencer à zéro. Soki tosali yango moto na moto ayebi esika ya betaki libako, ayebi esika asundolaki nzambe, esengeli kozonga epai osundolaki nzambe oyamboli ndenge mokanda ya Chronique 7:14 elobi, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie, abandonne le mal, je l'exaucerai depuis les cieux, je pardonnerai ses péchés. Ce qui doit appliquer maloba oyo kouta na premier citoyen tina dernier citoyen tokomona loboko ya nzambe. Pasteur José Makwebo, bato ya FCC, bato ya Cash, bato ya Lamuka, bato ya FDC, bato ya baparti nyonso bako kosemba na l'église na bino no, na baprésident baparti bako kosemba na l'église na bino no, mateya oyo bopesaka bango te. Na kati ya église toza na trois sortes ya bacroyants. Toza na ba véritable croyant, toza na ba soi-disant croyant, toza pe na ba incrédule, tobengaka bango ba frère pe ba sœur. Mosala na biso ezali kote ya liloba na nzambe, koveiller à ce que bato bazoyoka yango babika yango. Philippe Ikonga, pasteur. Oui. Olandi poto ke na suka déjà pe vraiment mon cœur awa pasteur José Makwebo auti koloba tosalela makomi tobanda kosala makomi yango lelo te bato mosusu bayokaka mateya te mpona baoyo bakoteya bakoyoka te baoyo bakolinga développement ya mboka ezala te. Yo en tant que homme de Dieu, pasteur Philippe Ikonga, na bato wana basala na bango nini oyo baboyi développement ya RDC? Bato baboyi développement ya RDC, ngai en tant que mon tei ya liloba na nzambe nazali koyebisa bato ete bakoki kolinga yango te, parce que batei oyo bazoteya bango yango te batei oyo nzambe atindi. Soki réellement bazwaki batei lokola batei ya solo oyo nzambe atindi na ekeke na biso, parce que na ntango na biso toza na batei lolenge na lolenge. Même na ntango ya Noé azalaki motei, mais na nsima na ye pembeni batei mpe mosusu bazalaki nde bango bazalaki koluka développement ya mboka te. Lelo lisusu na ntango oyo bato bazoteyama malamu te, parce que d'abord na Bible na biso nzambe alobi nzambe azali contre miyibi, contre bato bazosala ekobo bandumba, contre bato nyonso oyo bazali koluka bazali na lokoso ya misolo babomi. Alors eloko wana soki batei ya solo bafandi batei bato baza kuna epa na bango nde ifale bakamba mboka réellement ifale kambama etambola malamu na nzela ya batei chrétien, les vrais chrétiens, parce que toza na chrétien ya lokuta o bamibengi chrétien Ikonga tango lobi makambo oyo tokolobaki bilan na bino basala nzambe mpona RD Congo ezali négatif pour échouer. Basali ya nzambe ba échouer sauf ba oya solo, parce qu'il y a deux catégories basali nini, parce que jusque là bango moko bazokota na lokoso ya mbongo, bango moko na kati ya lokuta na hypocrisie basali ya nzambe. Vous les voyez, vous les trouvez dans la politique, bazakuna na kati ya politique basali ya nzambe. Mais est-ce que Moussa Lanzamba kokota kuna na makamba politique azokota na kati? Non, Moussa Lanzamba zali banda ya politique, il est apolitique. Mais les lots vous les trouvez partout, c'est qui bazaba ténor ya politique na tango na biso. Alors bakobongisa mboka ndenge nini? Alors en termes de conclusion, tout ce qui sana yo pasteur Philippe Ikonga outi na Bandundu église na yo zali na adresse nini bato ba vous contacter na numéro nini pour notre cabon. Merci beaucoup. Na Bandunduville, église ezali na avenue Matopi, numéro 34, na Monisco. 34 bis na Monisco. Mais numéro de téléphone ezali 081
380 41 80. Mais awa na Kinshasa, hein, tozana avenue Kabinda na Lingwala en face na Pain Victoire. Et na église primitive ya l'église primitive ya Pierre Kasambakana. Wana biso ne tozali batei o bazali tout autour na ye, tozali côté ya sango malamu yango toye awa pona ko représenter ye parce qu'azali empêché. Merci beaucoup, Pasteur Philippe Ikonga, Pasteur José Makwebo, Tokomina Souka, Maloba Bokabwani, et adresse na yo na Congo Central, adresse église, numéro de téléphone na yo. Gai na Monterne soki outi matadi. Okomi na Monterne, okokuta Carrefour moko eza lokola lettre T. Tango ozokoma na Monterne, na droite na yo eza nzela ke Tchela. Na gauche na yo eza nzela ke Boma. Yo kiti na Monterne, kota nzela Tchela. À peu près na 100 mètres okomona boutique ya Ziko. À partir ya boutique ya Ziko nde bakolakisa yo epai wapi église ezali. Numéro de téléphone? Numéro na biso ya téléphone 085 218 218 lisusu pena 1 na suka. Alors, conclusion? Conclusion, biso tolingi mokili yeba ete biso pe tozali ba magistrat ya Nzambe. Très bien. Alobi yango na Ézéchiel 44, alobi boye na verset 23. Ils enseigneront à mon peuple à distinguer ce qui est saint de ce qui est profane. Ils lui feront connaître la différence entre ce qui est impur et ce qui est pur. Ils seront juges dans les contestations et ils jugeront d'après mes lois. Ils observeront aussi mes lois et mes ordonnances dans toutes mes fêtes et ils sanctifieront mes sabbats. Soki okene église esengeli omona motei ete oyo motoyo nde aza dépositaire ya maloba ekoki kosembola ngai. Soki otei otosi boye te okei zamba otelengani nde mboka eza kotelengana mpo te bayike kati na biso bacitoyen tozali koconsidere te batei ya liloba sango malamu. Merci, Pasteur José Makwebo, auti na Matadi, na Congo Central. Lanterne. Lanterne. Ok. Na Pasteur Philippe Ikonga, auti na Bandundu, bazali ba pasteur ya église primitive, oyo Pierre Kass azali mokambi nango. To pesino merci mingi na manso boti koloba pona o Italie développement beaucoup na biso. Merci. Bino église bo sengeli pe ko participer. Merci. À la prochaine occasion. Merci. Merci Navandeko Bolandi, première Oyo et surtout Kokuta très prochainement na Monibongo Monjambe na la charmante Karine Bébé en tout cas et pourquoi pas aussi Alain Kabongo na Dieu merci Kifou na Moni Boulondi d'ailleurs na PCP Mbote. Alors vous allez ebele ya kolanda biso na chaîne YouTube de Doumantire TV vous pouvez s'abonner to bengi ceux qui vous en a avis contraire na 089 61 52 634 089 61 52 634. Vous êtes accompagné dans Frère Gloire. Frère Gloire. Allez, ciao.